بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Nasima ya kukumisa Nzambe kolo molongo tosengi ete mawa pe molamu ya Nzambe za likolo ya prophète na ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na ba disciple na ye pe na bandimi nyonso balangi nzela na ye ti nkolo ya suka. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Bopeto pa na yo Nzambe toza na connaissance te kaka oyo otangisi biso. Innaka anta al-alimul hakim. Yo Nzambe yo ozali omniscient pe le sage. Allahumma faqihna fi dinina wazidna ilma. Oh Nzambe pesa biso connaissance, pesa biso compréhension makasi na kati ya religion. Wazidna ilma, obakisa biso connaissance. وارزقنا الإخلاص في عمل برحمتك يا أرحم الراحمين. Nzambe obakisa biso sincérité, opesa biso sincérité na misala na biso. Yo nde ozali Nzambe ya mawa makasi penza. Sujet na biso ya lelo tokolobela al-mar'atu fil islam, donc c'est-à-dire la femme dans l'islam ou moi si na kati ya islam. Qabla an natakallam bil mar'ati narji'u ila al-wara. Liboso ya mboete to banokolobela moi si na kati ya islam tokozonga penza na sima pona koyeba makambo elekaki liboso ya islam eya. Nanzur ila hali al-mar'ati qabla al-islam thumma ba'dahu. Tomona ndenge nini eta ya mwasi ezalaki avant islam eya petango islam eye. Kanat al-mar'atu fil arab wa kanat al-mar'atu fil uruba. Mwasi ndenge nini mwasi azalaki epa ya barab, ndenge nini mwasi azalaki traité pa ya barab, pe ndenge nini mwasi azalaki traité pa ya ba européen, wa fil hind wa fi swid wa fi ba'd al-bilad. Ndenge nini mwasi azalaki traité na ba indien na ba chinois pe na ba mboka mususu o etikali ebele. Kana nasu yatanakashuna hali almar'atu insanun au shaytanun wa bal yatanakashuna insanun au hayawan. Liboso penza ete avant islam eya mwasi azalaki eloko pamba nde bato bazalaki koswana entre bango bazali komituna est-ce que mwasi azali mutu ou bien azali moko kati na basatana. Ba mususu bazali kosala discussion na bi est-ce que mwasi azali mutu ou bien azali nyama. Azali na considération moko te mwasi. Wa kanat al-mar'atu fil jahiliya yani qabla al-islam. Ni mwasi azalaki avant islam ya nini mwasi azalaki. Laysa laha hukukun yani la tabi'u wa la tashtari wa la tamliku shay'a. Avant islam ya mwasi azalaki eloko pamba, azalaki na ba droite pe azalaki koteka te, akoki koteka te, akoki kosomba eloko te, pe azalaki koposséder eloko moko te, azalaki considéré te, azalaki eloko pamba mwasi. Wa kana al-jami'u yanzuruna ilayha nazratan ihtiqaran. Bazalaki komona mwasi donc bakozwaye eloko mo minime, eloko mo ya muke ya pamba na ba nation ototangi ne baneli. Mwasi azalaki eloko pamba, azalaki na valeur moko te. Walam yakun lil mar'atin haqqun mirath. Mwasi azalaki na droit ya kohériter te.
Ce qui par exemple babotami, moi c'est azali papa boti, moi c'est la bana mibali, le papa kufi bana mibali kaka ne bakozo héritage, moi c'est azali privé na ba droit na pas azali déconsidéré. ولا حق تصرف في أموالها ولا حق تملك ورعي azalaki akoki kosala même échange tende to ko ba troc azalaki autorisé ko sala même na mbongo na ye asala échange akoki kosala yango te pe akoki ko pesa même point de vue selon bien discussion ou bien likamoko ba pesa ba point de vue moi si azalaki ko pesa point de vue وكان الناس في بعض قبائل العرب يشعرون بالغم إذا بشروا بالأنثى. ezalaki na kati na société arabe ya barab kati na ba tribu ya barab soki mutu bapesi esango ya kobota mwasi wa ba'duhum kana yuakiduha inda wiladatiha za'man bi annaha tajlubu al-faqr. Donc ceux qui va pêcher ça monte moi si na boti moi moi si ya kozala malamu te azomona kaka ke moi na moi ça y est aye ko memande pauvreté na kati ya famille. Donc azalaki na considération mon côté moi si na mokili liboso avant islam ya na tango ya kala. Soki tolobi bongo tolobi te ke na tango ya Jésus to na tango ya Moïse nzambe akipaki basi te non elingi koloba soki prophète moko aye avant prophète mususu akoma na espace babungaka religion mais ignorance comme ramakasi. Donc avant islam ya nde toto cité ba makamu nyonso esalami pona mwasi indama jaa al-islam rafa makanat al-mar'a. Tango islam eye tango prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam révélation le nzambe aye kotombo la valeur ya mwasi wa rafa sha'naha pe nzambe makambo nyonso ya mwasi atomboli yango atomboli honore mwasi atomboli makambo nyonso ya mwasi wasawa al-islam baina rajul wal mar'a. De islam eye kotia siko égalité entre l'homme et la femme bango nyonso liboso ya nzambe bazali ndenge moko inshallah tokomona ngo na bahadith to na bamusu ya prophétique na maloba ya nzambe oyo eza liboso. Islam tango eye kotia égalité entre l'homme et la femme min al-huquq wal insaniya kati na ba droit na makambo nyonso personnalité. Donc moi c'est mobali bazali ego na ba droit moi ça zali na ba droit mobali bazali na ba droit pour na tango ya barabe zaki que basi bazali ko kunda ma vivante mutaboti bena mona mwasi azali ko pamba bazu ba kundi mona mwasi vivante bazaki déconsidéré avant islam ya ba nation de soto tanga ki wana que ça soit na Europe na Inde na Chine na ba mboka mususu to tangité. Le islam tango yeko ya ne ko tombola valeur ya mwasi. Islam tango ye ne ko sala égalité ya mwasi na mobali. Wa hadhi min bandi athari al-musawati allati jaa bi al-islam. Yango ne zali parmi babilembo oyo yeko cha égalité, islam yeko cha égalité entre l'homme et la femme. Farajul wal mar'atu khalqan min nafsin wahida. Islam Coran lobi mwasi na mobali bauti na molimo moko c'est-à-dire pa papa na biso Adam alayhi salam kimi anzambe ezala likolo na ye liqawlihi ta'ala na maloba ya nzambe lobi ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Nzamba lobi na kati na buku na ye santu na kati ya Coran lobi e bino batu bobanga nzambe o asili kokela bino ko uta na molimo moko, c'est-à-dire papa na biso ada inshallah to mona yango bobanga nzambe o asili kokela bino ko uta na molimo moko wa khalaqa minha zawjaha pe na molimo wana nde asili kokela molonga ni na ye wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa pe na bango mibale basili ko produire mibali ebele na basi ebele nde to moni to sili ko mona katikati na mokili oyo. Al-Islam karrama al-mar'ata qabla an tulad. Toyeba yango te Islam esili ko honorer mwasi avant que mwasi même abotama.
parce que liboso de total na ba événement et les cas qui moi si azala qui déconsidéré mais tant que l'islam et que nzambe ko pesa verset o ezali ko honorer moi si même avant botama. ذكرنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم دين نزامبي اسيكو رابيلي بيسو نا كاتي نا بوكو نا سانتو نا قرآن لوبي لله ملك السماوات والارض alobi la royauté des cieux et de la terre bokondi alikolo na oyase ezali epai ya nzambe yakhluqu ma yasha nzambe akelaka oyo alingi yahabli ma yasha inatha abipe apesaka mutu oyo alingi apesaka ye mwana ya mwasi. Subhanallah, nzambe abandi na mwana mwasi alobi yahabli man yashau inatha wa yahabli man yashau adhukur, pe apesaka na oyo alingi bana mibali abandi na bana ya basi. Fi hadhihi al-aya wa qadama Allahu al-mar'ata fi hadhihi al-aya ala rajul, tomoni ke na kati ya verset o nzambe abandi na mwasi alobi na kati ba famille soki bosa na kati ya famille nzambe apesi bino mwana mwasi ezali kati na makambo oyo alingi. Mais le biso na mokito za so muta boti mwana mwasi alobi ate faki na zadela mwana mobali parce que mwana mobali na za chef de la famille. Mais nzambe alobi na verset parce que tant le prophète Mohammed sallam a eu révélation aya kokuta makambo pa barabe nde bazo déconsidérer mwasi nde nzambe ya kokitsa verset o alobi ete nzambe soki alingi famille apesaka bana ya basi. Mais biso tozo comprendre que ce mutaboti mwana mobali ya mwana mwasi a regreta lobi ata na boti mwana mwasi ifaki na bota mwana mobali tala boyeboy moni. Donc ndenge tolobi akala ulama ba savant ya musulman ba savant islamique balobi nini ma qadama Allah subhanahu wa ta'ala al-inatha fi dhukur fi hadhihi al-aya illa annahu yuridu an yushira ala anna al-islam karama al-mar'a. Ba savant musulman balobi nzambe abandi na mwana mwasi na kati ya verset oyo pona kolakisa ete alinga alakisa bato eke ye asili kotombola mwasi, ke islam esili kotombola mwasi. Li anna qabla majii al-islam ana shakhsa idha ruziku bimawluda binti yarbab. Kwa ezalaki avant islam ya avant prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aya soki mutu azwi sango ete mwasi na yaboti mwana mwasi nde azali kosilika makasi. Ndenge komela pe biso lelo mutu bandi famille alobi ngai moyen te nazali kobotaka bana basi est-ce que ezali libabe te oza lokolo ya famille ya mwasi te. Mais nzoka nde nzambe alobi soki alingi famille wana soki alingi libota wana akopesa bango mwana ya mwasi. Islam ekolongola makambo oyo bato bazalaka nango ti lelo kati na mokili. Soki aboti mwana mwasi ya baye alembi alobi na boti mwana mwasi na opesa mwana kisa muke tangu mama na Marie mama na Yesu hana asengaki nzambe alobi nzambe soko pesi na mwana ya mobali na ko consacrer asalela ndenge zaki na loi ya Lévi tangu mama ya Marie kobota Marie nzoka ezaki na sagesse ya nzambe alu apesaka famille walinga apesaka basi na sima ya Marie ndete oza Jésus tobeli Isa alayhi salam kini ya nzambe ezala likolo na ye. Karama Allahu al-mar'ata wa hiya tifla, nzambe asili ko honore mwasi na ye azano mwana ya moke penza. Li qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kolandana maloba ya prophète Muhammadun kime ya nzambe ezala likolo na ye alobi nini alobi man kana lahu thalathu banati faswabara alayhinna, mutu oyo akozala na bana ya basi misatu na ya azwi patience na bango na mayo basalaka bana mike kotungisa ba parents kotungisa papa, mutu wana azwi patience na yango wa amahunna pe asili kolesa bana na ye fasaka hunna pe asili komelisa bango mai ji onostomelaka fakasa hunna alatisi bana na ye min jiddatihi na makasi na ye kunna lahu hijaban minan nari yawm al-qiyamah. Wa fi riwaya to traduire nan oyo to ba riwaya te parce que ba riwaya ezebele to lobi islam prophète olana ba prophète alobi mutu oya kozana bana misatu ya basi bana mike ya basi bazokola 5 ans 6 ans bana mike 2 ans alobi azui patience na kobokola na bango makati na makamba bana basi bana mike nde bazali kosala azui patience na kokoso ezalaka na kati ya kobokola bana alesi bango amelisi bango alatisi bango na kapasité oyo akoki nango
alobi kaka bakozala barrière na ye mokolo ya suka okota moto ya lifelo te. Donc bakozala barrière na ye mokolo ya suka mpona nini? Mpona bolamu azosala bana basi. Tozomona islam ndenge nzambe asili kohonore bana ya basi même temps soki bazali bana mike. Yango bapapa to néglige bana ya basi te to bazali mike parce que bakozala ba protection na biso pona kokota moto ya lifelo na bolamu moto kosala yango. Pamba te lelo tokomona katikati na bapapa na ndaku ye azali kosala folie libanda mais bana ni na ndako azali kokipe malamu makasi te. À moins qu'il y a des difficultés, ou on est normal parce que Nzamba yebi, mais ce qui est à des possibilités et que à qui peut pas n'en être, c'est qu'il y a paradis parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam lobi, mutu ou penza ko supporter banane abasi, na ba mbeba basala ka mike ke bana mike, ayi baki ba kozala protection na ye contre mutu ya lifelo mukula suka. Al-Islam karrama al-mar'ata ka urtin. Islam est ce qu'on aurait moi si soit azali ndeko ya mwasi bobota mina ndeko ya mwasi mais islam honorer lobi et honorer ye lobi soki osali malamu pa ndeko ya mwasi oyo bakozala barrière pona yo pona mota lifelo. Wa an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كوتبي أبي سعيد الخدري ألوبي كبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم كيمي أنزامي زاليكولون ألوبي نيني من كان له بنات أو 3 أخوات متو أغوزانا بانا يا باسي تو أزانا بانديكو نايمي ساتو يا باسي أو ناتاني تو أزانا بانا ميبالي أو أختاني تو أزانا بانديكو ميبالي يا باسي فأحسن صحبتهن avant dina bango penza malamu ndeko mosa tunité ndeko na zana besoin boso ozana mosa lisi ndeko ya mosa zana likamese yo protéger les prophètes alobi abi mutu wana nini ukomela ya lobi fa yursinu ilayhinna illa kunna law sitran minan nar raou tabarani wa sahahu albani alobi kaka bakozala barrière barrière pour naïko na muta lifelo. Tout le monde que islam ils ont honoré moi si mais ba msuba kantere le islam est déjà moi si islam est boya moi si nzokande islam est okuta que moi ça considérer le rôle à niama islam est okuta que moi ça considérer le rôle à satan maintenant islam est nzamba petit la verset lobi nzambe soka pesi na famille moi si eza famille oya lingi pesenge to sepelaka soki muta boti mwana mwasi na kati ya libota na ye azale sengo makasi parce que ezali kati na bilembo ya bolingo ya nzambe na kati ya famille na ye. Naam, al-Islam karrama al-mar'ata wa hiya zawja. Islam esili ko honorer mwasi na ye azali marié. Islam lobi wa anshiru kala nzambe ndalobi kala Allah ta'ala nzambe bina kata Qur'an wa anshiruhunna bil ma'ruf. Nzambe bina kata Qur'an lobi mpona basi babali abibu banibali bozala na bango malamu bosalisa bango selon possibilité bozala nango bosala na bango malamu ebele tozomona ndenge Islam ezohonorer mwasi. Islam epesi mwasi valeur même na kati ya libala na ye balobika toujours mobala salela ye azala ndeko na mwasi Islam lobi salela ye bolamu azala mwana moke ya mwasi Islam lobi salela ye bolamu avant bota makutu nzamba lobi bosepela parce que soki boboti mwana mwasi nde ezali signe ya bolingo ya nzambe na kati ya famille na bino ndenge bamosusu tozomonaka lelo. Wakala ta'ala nzambe lobi suna verset suna kata korambi huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wajala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Nzamba bina kati ya Qur'an lobi nini yende akeli bino kouta na molimo moko kouta na papa na biso Adam kimi ya nzambe za likolo na ye nzamba ko tselo bini wajala minha zawjaha pe na Adam asili ko bimisa akeli papa na biso Eva kimi ya nzambe za likolo na bipona nini liyaskuna ilayha po Adam asila ko za tranquillité pa ina ye. Tozomona toujours Islam et ce qu'on honorer moi si asali moi si pour mon bali azwa tranquillité. Donc na kati ya Islam moi si azali ekela munene moi si azali na valeur munene ndenge ba société mususu bazali kokosa batu ke Islam asali boy pona basi Islam asali boy pona basi to moni ba société mususu ba tie moi si mutaka na kati ya publicité mabiki no biso to lingi moi si mais Islam lobi moi si il faut bomba ba partie na nzoto wana ezali kati na ba chapitre inshallah to komona ka yango na kati na sujet na biso to aborder o elobeli bana basi. Al-Islam karama al-mar'a ka
Islam est celui qu'on honorer moi si en tant que maman. Comme جاء في الحديث أبي هريرة رضي الله عنه. Ndenge na hadith Abi Huraira wazaki moko pardon katina ba disciple du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة لبي متبوكو مبالي موكو أيكي با البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم فقال كما يبا البروفيت لبي فقال يا رسول الله إيه بروفيت ينزامبي من أحاق الناس صحابتي أبي بروفيت ينزامبي متنين أزو مérité plus de droits na vie na ngai ona kotika kate na kosalisa ka vie na nga mobimba ona ko accompagner ke vie na nga mobimba ezali nani o azali na ba droit makasi na vie na ngai mutu na ko tuna prophète azo conseil na prophète mutu azali na plus de droit na kati na vie na faqal prophète yibisika faqal sallallahu alayhi wa sallam prophète yibisi ummuk prophète yibisi mutaki boso na kati na vie na plus de droit déjà Kala fu maman mutana tuni alobi prophète ba après maman eza nani kala umuk prophète MC pour la deuxième fois abiza maman na yo kala fu maman na tuni pour la troisième fois mais lobi maman siko après maman eza sous nani kala umuk prophète MC maman na on a plus de droit kala fu maman kala abuk mutafakun alayhi après retourner pour la quatrième fois prophète après on a sous nani si maman papa nani donc tout le monde avec l'islam maman a trois fois de droit qui papa islam honoré moi aussi dans tous les sens et zalazamo avant botama tangu ya botami tangu ya zali kokola tangu akomi maman islam honoré prophète atangi trois fois atangi papa malamoko bandeko nanga Islam est tout mwasi Islam est ko pesa mwasi valeur na ye ndenge ba yike mususu bakanisaka ete Islam et pesa mwasi mu Congo to Islam et boya ko pesa mwasi valeur na kasi na Islam tani ba verset ete nzamba lobi mwasi na mobali bazali ndenge moko mais to komona ba différence mususu ezali o nzamba lobi apesi mobali pouvoir likolo ya mwasi ndenge asali bato mususu bazali connaître mona riche pauvre peu bazali mais bonsoir nzambe o aza makasi na adoration to azali kolo mais inchallah to mona après donc to pesi to la ici la première émission de biso était Islam honoré moi aussi dans tous les sens donc bandeko nanga chapitre ya moi aussi auto bandi ezali chapitre beaucoup munene o esengeli batu penza balanda yango soki mituna ezali to check contact na biso mona contact na biso na WhatsApp pour toutes les questions après inchallah to ça ba émission en ligne sur la question ezali to bando ko répondre wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.